Mokongo badodan, botala nde mokongo na ezalaki na badodan. Ntango na banoke monene ebomaka aspect, bolingi koyoka te. Botala nde mokongo na ezalaki badodan, ata na énergie na nzoto ezalaki te. Nazalaka kaka fatigue, fatigue, fatigue. Nasali mosala boye, fatigue, nalembi boye, fatigue, navandi na fatigue. Botala nde mokongo na ngai échange, botala nde mokongo na ngai échange. Bino moko bandeko, botala, botala nde na change. Naloba bino, boya coaching, boya na coache bino, nalakisa bino ndenge nini bokolia. Bacongolais, bokosepela na nzoto na bino. Botala nga lelo, botala lelo nde nakomi. Bandeko na nga, coaching eza disponible. Coaching premium ezali, coaching WhatsApp ezali. Bandeko oyo nyonso botuna nga soki eza ofele, eza ofele te. Coaching eza ofele te, parce que soki bokende mpa Bacamerounais, bokende mpa Basénégalais, bozosomba bakisi mpona kotungola, bozosomba. Mais mpona coaching oyo na bandoloba na kolandela bino pendant 6 mois, bolingi nasango ofele? Siko classe yango natangaki na koliela nini? Banankasi na bino na ndako bakolia nini? Baneveu, banièce na bino bakolia nini? Coaching eza ofele te, coaching eza ya kofuta, mais eza mbongo te ke oyo ya cher makasi te. Natie coaching premium, natie coaching ya WhatsApp. Boza intéressé, boya ebele na coaching, boya ebele ebele. Bisous.